Bino aye la reine Nzinga, mwasi makasi mulie vencedora, mwasi oyo alongaka bitumba. Lelo la reine ayeli biso thème moko nabanzi ezotungisa pe bato ebele, bato mingi baza na ba problème oyo sikoyo lelo la reine aye po ete alobela yango. Eloko nini la reine Nzinga abombeli biso? Bozomona nga nasimbi cahier, bomona nasimbi mwa mwa cahier mwa moke, naza bongo na biki, naza bongo na appareil. Appareil oyo ezali bongo ya tension, nabanzi bozomona eza bongo appareil ya tension. Yango sikoyo thème oyo la reine Nzinga ye lelo po ete asolola na ba papa na ba mama na bana na biso. Bon, mpona kobanda nabanzi na mokili oyo na ntango ya kala bato babandaki mpenza kobela ba tension mingi mpenza te. Na ntango ya kala moto nyonso meme kutu oza na problème yango ya ndenge nini ezotungisa yo, tobandaki kaka bato bandaki bango kobela ba tension te, toyebaka mpe ba tension oyo te. Ba maladie oyo ezalaka mingi mingi epai ya ba mikonzi. Mais na lelo, na ntango ya lelo oyo, na moi ya lelo, maladie oyo babengi tension ekoma pa bana mike, ekoma pa ba mikolo, donc ekipaka lisusu te. Meme kutu mwana une année akobela tension, donc boseka te, eza ya solo. Meme mwana une année akoki kobela tension. Po ntango tokenda na bana na ba, pa ba docteur ya bana oyo biso tobenga ba kinderarzt, batalaka bango na liboso tension, sima batali milayi na bango tout, sima batuni mama, oh, mwana, oyobi malade, eloko nini okeyeli pa docteur, oexplique, sima nango nde bapesi mwana traitement. Eza pe nde mona biso ba mikolo, surtout biso ba mikolo, ba problème eleka biso. Yango sikoyo la reine Nzinga aye penza po asolola, yango amemeli bino biloko mibale. Eza penza malamu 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 mama papa bana na biso, mutu nyonso oyo aza na problème ya tension. Po te la reine Nzinga azwaki pena temps ya kosolola na docteur, aza pe na camarade pe ya docteur, amekaki pe kosolola na ye, alobi ke nalingi nasala émission moko boye oyo ezo concerner, concernant ba maladi oyo, oyo babengi bongo tension. Sikoyo docteur na ngai pe alobaki na ngai, ah, likambo te, ekozala malamu, apesi ngai feuille oyo. Abi soki ke olingi ko expliquer bato pena pona concernant maladie oyo, la, mingi mingi faut bazaka na oyo. Bon, pona kobanda, omoni maladi ya tension eza ndenge nini? Po bato mingi ba comprendaka te maladi oyo. Ba misusu ekoma ke, oh, te, po ozala ba stress, makambo ebele, yango na boye boye. Oui, toboyi te. Po mboka tozali, eza mboka moko ya ba stress, surtout poto eza mboka ya stress. Otala stress ya koto ya misala, otala stress koto ya mibali, otala stress koto ya basi, otala stress koto ya bato na biso pe tovandaka na bango. Donc mboka moko eza mboka ya stress. Siko mpona kosilisa likambo oyo eza ndenge nini? Tension ekosila te, po moto soki azwi tension ezalaka mpona libela. Mais mpona ke omibatela, po moni ba maladi oyo ya tension ebomaka. Mpona komibatela, yango wana biloko mibale oyo nalakisi bino, misato kaka na biki. Biloko misato oyo nalakisi bino eza nécessaire ya makasi. Omoni soki moto aza na ozobela tension, po mingi lelo tokoma koloba ke ba docteur ya poto boza malamu te, ba docteur ya poto bapesaka bato kaka bakisi ebele ebele. Non, docteur apesaka moto kisi ndenge azomona santé na yo ezokendela. Biso moko pe donc tombrouillaka bango ba docteur biso moko. Omona eloko moko ezotungisa yo pene, ozosentir pena ke tension na yo oza moto ya tension, mais ozozwa suka ba problème ebele ozotia na motu na yo. Tango yo okende pa docteur, docteur akomeli yo kisi. Fallait oloba na docteur vérité, tala problème naza nango yango oyo, problème naza nango yango oyo, yo okoyebisa docteur te. Okamati kaka ozwi ba kisi. Tango mpo yo komela kisi yango, ba problème mpo oyo ozalaki nango, ozokoka ko résoudre yango te. Ezoya kaka tango nyonso, tango nyonso, tango nyonso. Ozongi pa docteur. Fallait oloba susu vérité ke docteur naza na ba problème, eloko ozotungisa ngai yango oyo, boye boye, okoloba te. Docteur abata kozwa susu kisi akomeli yo. Yango wana la reine Nzinga ye awa po te asunga na moke oyo ngai nayebi, na moke oyo ngai nasololi na docteur, yango na ye po ete tosolola. Omoni ba tension eza boye. Nabeta nanu phase. Omoni tension. Tension eza boye. Soki obelaka tension, vite ba stress. Soki obelaka tension, oza na camarade moko ba tiako ba stress ebele, ba makambo ebele, vite yango. Soki obelaka stress, kolingaka te ozalaka ba makambo ebele ebele obombaka na motu, eza mabe, ematisaka tension. Yango bandeko na nga, eloko nini tokoki kosala? Soki olamuki na tongo, na tongo tango tolamukaka biso nyonso totiaka nini? Prière. Oui, prière eza bien po ete journée na yo nyonso Nzambe abatela yango pe a protéger yo. Eloko ya malamu tango obondeli, Ovandi lisusu moke mwa ba 2 minutes, ozwi sikoyo appareil oyo ya tension, ozwi okamati yango na longola. Ntango ozo mesurer tension, koluka ke ovanda, ovandi mpena na kiti, osi concentre, kotelema nanu te, okende toilette tout ba mouvement. Ntango ozolamuka obondeli Nzambe, ovandi mwa quelque temps, sima ozwi appareil no ya tension, otie na loboko boye, bomona ngati, okamati okangi, obandi omesure. Ntango komesure esili, ozwi kaye oyo ya nécessaire, ba mama na nga ba papa na nga bo néglige yango te. Okomi nyonso, mpo ezalaka misato awa, ndenge ezolakisa misato, okomi. Ntango okokoma, okomi, okomi, otie wana. Ozwi kisi na yo, soki omelaka kisi attention, zwa kisi na yo, mela, otelemi na mbetu na yo. Me komela kisi, komela kaka kisi bimela te, okomela yango mpe okozwa mpe bisikiti. Bisikiti kaka moke, kaka be lipa moko ya mokie, olie lipa na yo ya mokie, be bisikiti na yo ya moke, omeli kisi na yo, esili. Obandi no bamisala na yo ya ndako, nde boye. Soki mpo kobima, obimi no na pokwa, yo moto okoyeba. Soki mpo omelaka na yo mpe alcool, ozwi mpe na moko na yo bière na yo, omeli bie zek na yo, omeli bie champagne no moko ye ndambo omeli, me kolekisa te. Po moto attention amelaka bimela mela mela wana te, ba alcool ya makasi makasi eza mabe. Ndambo wana kaka soki omelaka, omeli na yo, esi obimi na yo. Soki omelaka kisi mbala moko, respecte wana. Soki mpo komelaka yango mpe 2 fois na pokwa lisusu, avant olala, ozwi so osalisa nde nayebisi yo, me ovandi omesure tension na yo, okamati okomi, otie wana mikolo nyonso ozokoma, mpo docteur ayebaka deja etat ya sante na yo. Po soki ozokoma te, ndenge nini docteur akoyeba etat ya sante na yo? Eza mpasi mpo docteur ayeba. Yo okomaka na yo te, kaka soki olamuki na yo kaka, obondeli na yo, mpa na yo esili. Omona kisi eza wana, ozo néglige kisi. Oyo ba docteur bapesaka bato bakisi, bakisi oyo, nga kuna mela su kisi te, Nzambe akoma kosala kati na nga. Non! Po soki ozomela kisi wana te, omona ba maladi mosusu ya mike mike oyo etangamaki ya na nzoto na yo te, ebanda, omona ebombamaka nango, ezobombama, ezobombama, surtout mingi mingi ebebisaka, mingi mingi ebebisaka nini oyo, ebebisaka motema. Motema na ba rein na ba pulmon ebebisaka yango soki ozomela kisi te. Yo ozosentir no kaka naza na nga bien nde nazali awa, donc kisi naza su na posa na ngo te, nazosentir na nga bien nde nazali awa, naza mpenza na posa ya kisi te. Non, yo ozoyeba na ntango wana ozosentir no bien, eza nango normal, ozosentir no bien, mais oyebi te na kati na yo eloko nini ezobombama wana, oyebi na yo te. Yango wana soki docteur alobi mela kisi, mela kisi. Mais bakisi oyo bazobakisa biso likolo, bazobakisa, bazobakisa, eza erreur na biso. Eza erreur na biso moko. Yo omelaka na yo kisi attention te, yo olinga ba problème, ba problème, ba problème na bato, olinga ko vivre esika moko na bato batiako ba stress, olinga ko vivre na basi moko bazotia ba stress, ozo vivre na mibali moko bazotia ba stress. Ndenge nini sikoyo ba tension na yo kobonga? Eloko ya liboso na mokili, yo moko omilinga. Yo moko soki omilingi eza malamu mingi, mais soki yo moko omilingi te, nani akolingi, nani akolingila yo yo? Neti nga la reine na milingaka na ngai, na milingaka ndenge Nzambe asala nga, mabe, kitoko, molai, mokuse, monene, mokie, nga la reine na milingaka. Nga penza na milingaka. Yango na bandeko na nga oyo ezaka conseil la reine Nzinga amemelaki biso, to négliger bakisi attention te po eza pena nécessaire makasi. Après tension eza mabe ko soki oza tension ya komata eza malamu mingi te koliaka ba mungwa ebele, biloko ya mungwa faut tiaka biloko na yo ntango ozolamba yango ezala mungwa moko ya mesure. Après komelaka pe mai mingi, mai penza na mokolo komelaka pe ata 2 litres, 3 litres, yo kaka moto koyeba. Mai eza nécessaire mingi, mai, mai na nzoto pona ba tension. Ko éviter ba problème mike mike wana, hein? Oh, bon, ba misusu nayebi te, ba tension ekeseni, mais mungwa nde eza malamu mingi te. Soki obelaka tension, zalaka mingi na docteur na yo, contact na docteur, solola na docteur na yo. Tension ya moke, ya monene eza te. Tension eza kaka tension. Malade ya tension eza malade ya tension. Eza malade moko tokoki ko négliger yango te, bandeko na ngai. Namemeli bino pena biloko na bandi na ebandeli nalakisaki yango. Appareil ya tension bozangaka yango te, moto abelaka tension azangaka yango te. Après biki oyo biso nyonso tozalaka na babiki na bandako, kaye ezangaka te po ozokoma koma chaque fois, ozokoma chaque fois, ozokoma jour omonaka esengeli ke okende pa docteur, omemeli ye kaye na yo, docteur yango oyo, Ba résultat yango nazokoma mpona tension na chaque ntongo na mesuraka, chaque poko na mesuraka yango oyo. Docteur mpe ntango akotala tala tala, yebi dake ah, état ya mwana mwasi oyo, état ya mwana mobali oyo eza boye, eza boye, mpo apesa yo kafumba kisi. Eza mpasi mpo ozorespecter ki, eza mpasi mpo docteur apesa yo bakafumba ya kisi. Ekozala malamu mingi ntango ozosala yango, docteur akopesa yo bakisi ebele te. Bon, attention, attention, na ebande na milikaki koyebisa bino ke soki omeli kisi na yo, soki olamuki, omeli kisi, nsima nango nde yo moto koyeba soki omelaka boye, omelaka boye. Mais attention, soki omeli kisi, attention, komela bière te, komela alcool te na minute wana, komela alcool te. Zela na yo ata ba 4 heures du temps. Nazolobela mingi bato bamelaka alcool, mpo bato bamela na bango mai, bamela na bango bakoka, bamela na bango babiloko mosusu wana oyo eza nango ya alcool te. Wana eza nango mabe te. Soki omeli kisi na yo, okolandisa bamai na yo, omeli nango bajus, ekosala eloko te. Mais mingimingi bato bamelaka baalcool, ntango omeli kisi na ntongo wana, zela mpena même 4 heures du temps. 4 heures du temps na yo okoki no kozela, nsima nango nde soki omelaka alcool na yo, omela. Natindi bato te bamela alcool, mais eza nango normal. Bato bamelaka alcool, tokopekisa bango te ke tika alcool, eza mabe, eza satan, nde bato balobaka. Na oyo amelaka, mutu na mutu, ntango na ye ekokoka nango ke ah, amoni ke bière eza nango nécessaire te, ba alcool eza nango nécessaire te, ye moko akotika kaka. Nzambe atouchaka nde bamitema bato. Nzambe soki atouche motema na yo ke yo moko olobi ke natiki nanga biloko oyo wana, eza yo. Mais attention, bolandaka la reine bien, bolandaka nga mpenza na bokebi nyonso. Nazotinda bato bamelaka alcool te. Na ebandeli wana nde nalobaki mpena ke o soki omeli na yo heure moko mpe okomela alcool, non, eza elobeli ndenge kaka moto alobaka taka ntango tozoloba. Mais bino mo boyebake, ntango omeli kisi ya tension, okolandisa alcool likolo te. Eza mabe, eza mabe, eza mabe. Ntango omeli kisi no attention, luka mpena ozwa ta na yo, ata kutu 5 heures de temps, ata 3 heures de temps, ata 2 heures de temps. Zwa ta na yo, nsima nango sala oyo motema na yo elingi, mais tosa kaka kisi ya tension. Bon, na sisi na ngai mpo na lelo, nazali kotinda mbote mingi epai ya vieux na nga Alpha Mies na Bordeaux. Merci ya mingi, yo nde oza pembeni ya la reine Nzinga. Tika ete Nzambe abatela yo pai ozali na Bordeaux, vieux na nga Alpha Mies na Bordeaux. Bamerci ebele. Mpe nazopesa so mbote na nga pa Kato Kunga de Atlanta, pa Flora Florentina. Nabosani mpe te noko na nga, nabosani te, mposo nabosani yo nyonso mpe sili. Dora da Gama, Dora da Gama, Mr Google, Dora da Gama, Mr Google. Bon, mpo na lelo tosuki bongo. Tokutani mbala nsima na nimero mosusu. Nalingi bino mingi, babisous ebele. Mais bobosana te, bos'abonner, bos'abonner, bos'abonner. Ntango mpo ozokota na site ya la reine Nzinga, tia mpe baj'aime, baj'aime. Soki mpo osepeli te, olingaka na yo conseil te, yo kaka moto koyeba. Mais soki osepeli na conseil oyo la reine Nzinga apesi, ntango ozokota, opesi oyo loboko kaka oyo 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 tobinaka na tobinaka Nkolo ntango tokendaka baéglise, ndenge tobinaka Nzambe, ozosala boye. Kasi soki otiela yango ndeko na bino la reine, eosala nini? Eza kaka bien, mpo ete la reine azotaka ba implice na mabota na biso. Ok, babisous ebele, tokutani mbala nsima. Bayo.